Bandeko, bonjour. Oyo video nasaleli bino eza sans filtre, veut dire que bomona naotiela bino video ya avant na ya après. Botala nga bien. Bato bayebi Dorcas Bolokoko bien. Nazalaki na banduta awa, banduta ya makasi ya mabe awa ya minene. Likolo na yango, se ya mapeka na ngai ezalaki mwindu makasi, mwindu ya mwindu mapeka oyo. Je crois nazotia baimage, bomona bafoto ya avant ya mapeka na ndenge ezalaki. Même so naokanga foto, bomona mwindu, mwindu mpenza, eyaki mwindu makasi. Nalobaki avant naya nasala publicité to nabenga bino bato bozolanda nga, nalobaki avant nyonso, il faut d'abord nga mona résultat. So namoni résultat nde nakoya koinforme bino. Cher ami, bamama na nga, bapapa na nga oyo bolanda video na nga oyo boye, misusu boloba wale te, wale te. Naolakisa bino video eza sans filtre. Yango oyo eza sans filtre. Video oyo veut dire que bomona nga, c'est sans filtre. Naza na teint uniforme. Omoni, so omoni teint na ngai na elongi eza ndenge moko. Vous avez vu, eya ndenge moko. Teint na ngai eza uniforme na maboko na nga. Bomona, nadécouvraki, bamemaki ngai place oyo epa grande sœur na nga, epa Mama Gloria, Mama Gloria Loposo Cosmétique. Nakendaki, nandimaki te. Abi nanga nondodo, soki oboti mai ya moto, faut teint ezala kitoko. Nandimaki te. Maboko na nga yango bozomona eya ni makasi o oh, basoki mpe bobengaka biloko yango nini, soki bakentox, soki bakento, soki bakeni na nango te, magie te, kisi te. Voilà, magie te, kisi te. Bomona nga bien, ntina kaka motu na mokongo na nga. So na baluki na bilakisa bino mokongo bango, mokongo na nga même couleur. Donc eya te ke etelisi yo awa, etelisi yo awa, etiki awa, etiki awa te. Yango eza esala mutu couleur oyo olingi. Soki olobi ke olingi ozala pembe makasi, okokóma pembe makasi. Olingi otikala na teint oyo Dorcas Bolokoko aza nango, otikali na teint oyo Bolokoko aza nango. O oza chocolat, olingi ogarde chocolat na yo, ezala juste kaka éclat nde balobaka, mais ogarde ka chocolat na yo sans problème. O olingi oza na besoin ogarde mwindu na yo ekoma kaka kitoko, okotikala mwindu na yo. Bato boza na nduta, bato boza na batampon, nduta, tampon, nabengi bino, numero ya Bolokoko eza affiché, parce que aza moto oyo ye bato bayebi ye, bato bayebi Mama Gloria Cosmétique. Ye bayaka na ndako na ye, ye asala publicité te. Ngani mu nayebisaki na bake mokolo na kozwa résultat na mafuta oyo osaleli nga, na obomba secret te. Faut naye koannonce bato yango, naye koannonce bino. Nasali non, donc naye mpenza mpona annonce bino. Bino bokóma loposo lokola nga. O nga azalaka loposo ya ngando, etelaka te te, nango eyindaka kaka, ezalaka mabe te. Epai Mama Gloria Loposo Cosmétique, makambo boya ebele. Nimero na ngai eza affiché. Obenga na guide oti kuna, mpo ye alingi ndimaka biloko te. Yo soki obengaka ngai, amemi yo. Obengaka ngai, amemi yo. Bato ya poto, bamama ya poto, bapapa ya poto, tampo ekomeli yo camarade. Nalakisi bino na matoi na ngai yango oyo, même couleur. Bomona naza même couleur. Mapeka oyo bomona oyo, batampo ebeta yo, esilaka te, nduta ekata yo, ekotaka te. Tala nga lelo mpe nango mosala émission mpe nayaki singlet, mais avant na bando olata singlet na baémission te. Grâce ya Mama Gloria Loposo Cosmétique. En tout cas, seka yango nayeli bino. Et puis mikolo aza na promotion. Benga, somba mafuta na yo, prix abordable. Benga, somba mafuta na yo, aza na promotion, aoteka na mbongo mokie. Ozwi mafuta no sans problème. Sala commande mafuta no, ozwa mafuta na yo. On ne peut pas me refuser de revendiquer ça. C'est une histoire d'amour, la famille Bota. Parce que la première année d'existence de chaîne à Bellevue, j'étais le meilleur acteur. Pour jouer, je n'ai pas l'intérêt. Il y a X, ayoka Y. Je n'ai pas l'intérêt. Ceux qui bango, il faut aussi le dire. Soki bango ba comprendre que on dirait business na biso eza ke nga na Popol tosolola te, eya stratégie ya marketing. Peut-être que stratagème na bango esengi bango bazala bongo te. Soki babengi nga na odie Popol, soki Bekam aza na film, amoniki awa moto faut jouer awa te, ye abenga Dacosta te, abenga Cédric po basere wana batie biso esprit, tu vois. So abiki awa Cédric moto faut jouer, aotombola phone na ye, abenga. Moi, j'ai maintenant un défaut, nasenga rôle te. Voilà, bienvenue sur notre chaîne Bolokoko officiel. Bonjour et bonsoir. Bonjour na ba abonné na biso. Bonsoir aussi na batu nyonso bakolanda vidéo nanga oyo. Bonne année, bonne année, bonne année. Meilleurs vœux à tout le monde. Meilleurs vœux à tous les Gaulois. Meilleurs vœux à tous les gladiateurs et surtout à tous les Habacouks du monde. Bonne année 2025. Dieu nous a fait grâce. Lelo toza bongo dernier jour de l'année 2024, le 31 décembre, balobi, dernière semaine, dernier mardi, année 2024. Dieu nous a fait grâce, ngana bino tolali pe tokoti yango, kumisa Nzambe esika oza, pambola Nzambe, bonne année. 0 heure alelo tozokota bongo 2025. Nzambe asala grâce, asala biso tout grâce, to traverser mer Rouge, tokende tokota na terre promise na biso. En tout cas, bandeko boza ebele, na souhaité bino ba meilleurs vœux, meilleurs vœux à l'impératrice, meilleurs vœux na président Yoshua, mama Zozo na Inde, meilleurs vœux ya Karini Mutaba Mutu, meilleurs vœux na batutu balingaka biso, meilleurs vœux ya Miss Lolo, meilleurs vœux ya tata mwasi Dibinga, meilleurs vœux ya Efe de Panama, meilleurs vœux na Zuma Tumba, meilleurs vœux ya Bishop Yagi, meilleurs vœux encore une fois de plus na Sandrine TV, meilleurs vœux ya Dekare Bashia, meilleurs vœux ya noko na nga nalingaka mingi, Barezi Banza Banza ba Barezi, meilleurs vœux à toi, meilleurs vœux ya Moura de la presse. Et meilleurs vœux encore une fois de plus na Sam l'artiste, mon petit que j'aime beaucoup. Meilleurs vœux à toi, meilleurs vœux à Miché, balobi sentir asuka ya Babakouk. Meilleurs vœux na yo, meilleurs vœux encore na Babakouk boze bele moko. Bato tosala défense ya fille ya toleki. Meilleurs vœux à Liliane Yagola, meilleurs vœux à toi et meilleurs vœux na bato bovandaka na Poto, baefata, namonaka bino boza ebele oyo bovandaka na Europe, oyo bodefendaka Sila. Meilleurs vœux na bino, meilleurs vœux ya Sasa, meilleurs vœux ya Claque. Nzambe naboko bantuka botenir nga rigueur te, naboyi nakota rankine na bino. Toza ebele, baoyo natangi nkombo te. Je vous souhaite de meilleurs, meilleurs, meilleurs 2025 ezala nini ya succès mpona babakuku nyonso ya monde entier. Toleki ebele, bakombo mosusu eza ekima na baoyo baye lelo, na baoyo baye lobi. En tout cas, toleki vraiment ebele ya ebele. Meilleurs vœux na bato tout. Fivette Mayamba, meilleurs vœux à toi. Tania Mabedi, meilleurs vœux à toi. Lekechu Panda, meilleurs vœux na bato tout badefendaka Sila. Meilleurs vœux na bino, voilà. En tout cas, natali baréaction ya bato oyo botali première vidéo na nga oyo nasalaki sur sortie médiatique ya Dacosta oyo asali uniquement, hein? Naseka te koboni asali sortie médiatique uniquement, s'il vous plaît, pour parler de SB uniquement. Asali sortie médiatique te pour parler mpona baartiste moko boye to mpona kolobela ye moko, non. Asali sortie médiatique na ye pour parler de SB, de sa relation avec Sila Bisalu. Qu'est-ce qui n'a pas marché, qu'est-ce qui a marché entre ye na Sila. Yango eza oyo sortie médiatique ya ndeko na biso ya mobali asali. Mais ce que je retenir et na retenir na sortie médiatique ya ndeko aye avec respect en fait, hein? Par rapport ya basortie médiatique na banda kosala oyo, banda koya na impolitesse. En tout cas, ngai nayebisaka bino, nalobi je connais Dacosta comme mon poche. Baloba bongo français, nalobi bien. Nayebi Dacosta lokola poche na nga. Bokoloba na nga bomonaka te que tout ce que je fais, Dacosta azalaka na un mot dur epa na nga te. On se connaît très bien. Très bien. Quand je dis très bien, très très bien. Dacosta ayebi combien nous, la famille Bolokoko et la famille Borto to contribuer na vie na ye. Eloko te mpo nayebi ye bien. Nalingaka mpe te ngai no nayesaka bino mpe no ngai nafinga nanu Dacosta te mpena mpo parce que moi je connais bien Dacosta. So nalobi lelo naye na télévision na dénigre nafinga ye akolela, mais c'est pas important. Abakouk toza na défaut, nous les Abakouk toabata sentiment en fait, tomemanaka na sentiment te. Dernièrement na video nasalaki, nayesaki bino na bi Abakouk rôle na biso ezali eza ya kodefendre Sila, ya koprotéger Sila, non ya kolivrer Sila. No, dernièrement Abakouk toza trop sentimental. Abakouk, longola non sentiment kati na, s'il vous plaît. 2025 oyo tomema Sila ya sentiment te. 2025 oyo, s'il vous plaît, totambwisa Sila ya sentiment te. Sila doit pardonner moto oyo alingi, oyo alingi te, toforce Sila te. Soki Dacosta ye moko alati culpabilité peut-être ya koya kodévoiler, acomprendre ke ablessa sœur na ye, culpabilité wana elati ye, aya kotubela. Ngai napesi opinion na nga, nalobi ngai nakolimbisaka Dacosta te. Est ce que boyeba Retile oyo ngai elimbisa Bijou la Reine te? Boyeba yango te. Ngai en tout cas nayebi te, ngai nakoka kozala na ngai bamona nalimbisi mutu, mais nakoka kosolise te ngai nakoka biloko wana te. Même si Sila a pardonné Dacosta, ngai nakolimbisaka Dacosta te. Tibotia yango na mitu na bino. Oui, le pardon, c'est une puissance qui libère. Ngai naboyi nanga pardon ya Dacosta. Sila aza wana te oyo ofingi ye, omanke ye, odénigre ye, osali eloko esengeli ya kosala ye. Allez, un bon matin tu te réveilles, osukoli, olobi non, je viens demander pardon à Sila te. 2025 Abakuk boye eloko wana komema na sentiment te kezo moto azosenga pardon. Sila aza na obligation ya kolimbisa ye te. Sila aza na obligation ya kolimbisa mutu te. Mutu adénigra ya finga ye, elle n'a pas obligé, elle n'est pas obligée, s'il vous plaît. Aza obligé te koya kosenga na ye pardon to koya koloba bien ya Sila. Lelo acomprendre que ku ye Sila wana etali Sila te. Bandeko, tobimisa Sila na makambo oyo. 2025 toprotege ne Sila, parce que soki tolobi ke tolimbisa batutu oyo baya kofinga Sila, c'est-à-dire il faut tolimbisa baartiste ya comédien sur 100, 90, parce que eza na baartiste mosusu bablessa Sila makasi, baza oyo ye moko Sila soki atali na liste no abi oyo nakozongele te, ye nanga mpenza jamais tokolia te, tokomela te. Mais sikoyo motu wana so lelo osenga Sila pardon, il faut tooblige Sila, Sila alimbisa ye te. Ndeti nga, mpo na nga pardon Sila accordé même pas Dacosta pardon mpo na nga eza te koyo manke mutu respect. So si so manke mutu respect, après oye obandi koloba, obandi kokommente, obandi koya koluka koadore ye na plateau. Nga na ntu eloko esekisi nga eza nini? Donc Dacosta, il s'est rendu compte que 2023, 2024, je blessé ma sœur na maloba na nga, il faut naya naluka nabongisa te. Dacosta, janvier ezalaki tosolola, janvier ezalaki. Il fallait venir demander pardon à Phil au mois de janvier ou parler de bien de Phil au mois de janvier. Eza sikoyo te na décembre donc na dernier jour ya année 2023, 2024 plutôt, yo oya koluka koparler bien de Sila. Ce n'est pas important. Continuez de parler mal ya Sila, bo continuer. Olobi entre yo na ba famille libota, il y a une histoire d'amour. Entre yo siko na babakuki, il y a pas une histoire d'amour dedans, yaya. Une histoire d'amour wa moko eza wana te dedans. Donc entre toi na famille libota, il y a une histoire d'amour. Chez nous les Abakouk, na yo Dacosta, lelo tilobi courant ma ekolekaka te. E bozosala basortie médiatique na bino, koluka te koya kosala sortie médiatique moko pour provoquer, parce que ngai, mpo na ngai, na trouve yango provocation. Franchement, je vous dis, pour moi, na trouve yango eza provocation oyo Dacosta ye koprovoke biso babakouk, parce que il sait bien que si je parle de bien de Sila ou de mal de Sila, babakouk bakoya. Ngai na trouve yango provocation. Dacosta oyo koprovoke nde biso, kotumbola biso en fait. Esili aza wana te, aza marchandise te en fait, aza te objet moko boye oyo aye abeti boye, oyo aye abeti boye, to ballon ya ndenge olingi te, bete na makolo ndenge olingi te. Oyo manque Sila respect, tu viens demain, obi mama Sila pardon te, ofingi Sila, oyo elobo olobi ngai kutu Bekam soki abengi ngai na joue, nakokende kojoue te. Mon frère, nalobi na yo lisusu awa na deuxième video na ngai, détrompe toi, yo okojouaka lisusu na kati ya SB te. Na kati ya SB, omoni ti okende osala départ na yo na kati ya SB, tozalaka na nzala na yo te. Peut-être tu te dis que tolalaka torevaka yo te. Mon frère, tolalaka torevaka yo te, tozalaka na nzala no na kati ya SB te. Toa na bato bayebi kojoue. Mikolo naolela Flavien mabe. Je t'aime bien, Flavien, naolelo makasi, tu joues bien. Naotrouve Flavien londa po abobo, naomona Flavien kaka lokwa bobo manoka. 2025, toza na besoin ya pe ya Sila. Toza na besoin te ke moto aprovoke ye lobo oyo osengi pardon. Bato oyo deja Sila pardonne, ekoki. Le reste oyo botikali, boya te boloba bien ya Sila pour vous bo se racheter. Ha, baloba bongo, ha, bo se racheter, Sila pardonne bino te. Makambo wana eza te. Mambo wana eza te, bandeko. Oyo olobi mabe Sila, olimbisanga. Ofingaki Sila, Sila olimbisanga. E bokendaka kosala baémission, bapesaka bino maloba, balobaka loba boye mpo blesse ye, mpo boyaka na basortie médiatique moko très grave. Oye mpenza ozo active mutu neti Dacosta, yokanga Sila songisongi. Tala niveau ya manque ya respect oyo ngai na rappeler kaka, na réfléchir yo kaka mémoire, na rappeler kaka. Oye na télévision pour accuser Sila aza songisongi. Sila atonga ye, alobi ke Ronel akoma oleko na kojoue. Ah, to Ronel ajoue lokola Dacosta. Donc phrase wana kaka nde ebimisa Sila songisongi epa Dacosta. Oyebiki eza motu mosusu, tozala so totali ye boye, même na bathéâtre, so otali moto oloba mpenza obi ebika jouaka kaka lokwa etel. Exaucé Kiala, napesa exemple na ye, ere abimaka, tobandi oloba nini? Ebike mwana waka lokwa Makalunga, e okati bato mangaka lokwa Makalunga. Donc eloko Dacosta ya komanke Sila respect na télévision, parce que Sila alobaki Daco Ronel akomi kojoue lokola Dacosta. Place problème ya Dacosta elata ye, place Dacosta s'est décidé. De ne plus jouer na kati ya SB. Place Dacosta se décide kokanga Sila songi songi. Bandeko, Abakouk, il faut pas kozala moto ya sentiment. Tolongola nanu sentiment na 2025. Oh, pardonner, le pardon, c'est une puissance qui libère. Tika biso buzoba, c'est une puissance qui libère. Tika biso bêtise wana. Tout ça pourquoi? Parce que azalaki envoyé par mutu, mutu moko atindaki ye. Kende loba mabe ya Sila. Manque respect. Awa koto oza na ba rôle ebele kuna bebisa. Donc mwana mwasi moko aza na uniquement pour vous manipuler, vous les hommes. Boza mibali soi-disant bakata bino ngenga. Mais eza na fille moko aza na mpona komanipuler tata mama ya mibali. Et puis bon, trouver yango normal, vous êtes très à l'aise. Allez, soki bosali bêtise, lobi no se rendre compte que mutu wana akotisa bino na berere, boye sikoyo lokola Sila aza mobebe na bino, Sila moboba, soki moboba baloba mpenza ya bino, alobi ke so na ye Sila kolimbisa nga, babaku bakopardonne nga, toa na nzala mutu te na kati ya SB. Yaya, ti osala départ na yo. En tout cas, SB emanka yo te. Vérité. Otolobaki biso to yo manke biso te. C'est que biso nde tomanka yo. SB mpenza emanka yo. Ti yo moko otalaka SB oyebaka je donc SB me manque. Biso tomanka yo te. SB ne manka yo. Mon frère, tu n'as plus de place na kati ya SB. Place no eza lisusu te. Soki oya besoin SB, zela soki Nzambe abandeli mokili, SB oyo ekoya. Nzambe asala grâce mpo ozonga ya mokili oyo akobandela mpo ojoue lisusu na kati ya SB. SB ya mokili oyo te, yo te, yo na place na kati ya SB oyo na place te. Ata ochange langage na yo, ata oluki obenga mutu mwa exemple mpo bino bokoma okime mpo mazozwa eh. O mama wana Sila ayokelaka ye, nabenga mama wana asola ye Sila nazonga yaya. Ata obengi président Yoshua ndeti nga boye moto okwa Dacosta, soki bozonga na kati ya SB, Dacosta nga funa nakotya mal à l'aise ti niveau mafinga okokosupporte tokei osupporte tokende. Laissez Sila vivre en paix, cher ami. Toza wana mpona kocréele Sila baproblème te, des ennuis à chaque fois, à tout moment. Bomoni aka kabwani nde na bato mpe ebele, avandi na ye kimia. Avandi na ye, problème eza te. Mais ere akoluka peut-être Dacosta oyo azonga su na kati ya SB, makambo eye. Problème eye. Bandeko, toluka problème te, tomona problème na mosika, toboya ya na kati ya ndako na biso. Dacosta akiza Sila ke Sila apekisa bana mibale, bapigeon wana mibale baya feti na ye te. Imaginez-vous. Dacosta babi Sila doit me demander pardon. Na oyo ye asali nga na ndenge atonganga doit. Est-ce que Dacosta aujourd'hui il s'est rendu compte que Sila azala mukolo na ye? Depuis longtemps ti Dacosta banda koya koloba makambo wana. Dacosta tikala koyeba te ke Sila ayaya na affaire na ye. Si Dacosta amona moke, Dacosta amona lobi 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 awa. Dacosta bana banona, bana banona quelque. Bino peut-être boyebi Dacosta te, moi je connais bien Dacosta. Dacosta baba banona quelque awa. Mais Dacosta, il s'est permis à koya na télévision dire que Sila doit me demander pardon pour atonganga. Et aujourd'hui Dacosta ya na télévision lobi Beckham, sœur nanga ba sœur wana. Sœur wana asala nga apesa biso force. Tozala ba oyo toza. Mon frère, depuis longtemps tu étais où? To bon, to solo la ko to na fungola parenthèse, na tikala combien de minutes? Minutes tikala muke. Na fungola parenthèse. Parce que koto, d'accord ça, oyo loba parce que tu t'es rendu compte que ni bato baloba ke batili Sila poison, omoni ke oboyi ni mabeya oya ko se racheter. Oh, Sila ane bien yaya. Poison moko eza te batieli Sila. Ata na lititi ya poison ta kitoko. So bomoni ke bokomi koluka koya kose racheter mpe ta mosusu boyebake te nde batieli poison bo likambo eyele yaya bozo se tromper. Abakuku abetaka mabolongo mpo na SB na ye. Wana je suis sincère avec vous. Abakuku asambelaka mpo na SB na ye, donc c'est difficile moto alonga SB. D'accord, la place ya te, pardon, tosolola. Place eza te, mon frère. Place ya te. Mpo na yo mpenza, Place eza te. Na mingi oloba te. Place eza te, bokoluka place ailleurs. Ah te. SB place eza te, toclotira. Neti mpo na bana ba impoli lokola bino Dacosta. Mwana wa manka sila respect basila fu asengi ye pardon. Soit disant akosela sila makambo. Sila toyebi kazaka songi songi te. Aya koloba na biso ke sila atonga ye. Oh te, place eza te ya kende. Place eza te. Place ya te.